yango eza kitoko makasi. Et puis tisi oyo tosombaki yango na maison ya monene kombo nango Joël, tosombaki ezalaki 1 mètre na 233 livres et tosombaki yango na solde par mètre nango ezalaki neti 70 livres. Donc ici ils a 3 mètres et donc ça qui ba 200 et quelques yango 260 livres puisque tosombaki neti ba 3 mètres. Nga vraiment nalingaka tisi ezala ebele, nalingaka kozala na tisi ya moke moke te. Joël eza place ya tisi ya ba magasin ya monene mpo na biso a na Londres. Et jupe cercle tozokata yango tofungoli tisi ezalaka liboso, il faut ozwa mesure na yo. Soki ozwi mesure na yo, soki ozwi mesure na yo okata yango par rapport ya mesure na yo moko oyo ozwaki nde okokata jupe cercle wana. Ezalaka il faut utiliser ba mesure na yo ndenge ozokende nango. Awa nga nazwaki na ceinture na nga na luketu nazwaki 70 cm et 70 cm non nazwaki 90 cm 90 cm na divisa yango par 2 epesaki ngai na divisa yango par 12 epesaki nga 7.5 epesaki nga 7.5 donc mesure na ngai ya luketu ezala 7.5 nde nalobaki tokataka jupe na kati tokataka toujours bilamba na système ya kati okoki kokata bilamba libanda te et lokola eza jupe nazolinga ezala molai tokata yango na mesure na boye mpo nazolinga bakaro wana mpenza emonana tokata yango na boye. Jupe cercle esengaka tisi ebele ozala mayele oyeba ndenge nini ya kokata yango. Nde nazotanda yango nabongisi yango bien, faut assurer ya eloko ozosala kozala presse te mpo obebisa tisi. Faut bakaro oyo ezala ndenge moko bakaro oyo naolinga yango puisque eza bakaro ya elamba moko babimisa boye na Yves Saint Laurent et bakaro nango eza vraiment kitoko nazosepela nango yango nalingi bakaro wana ebima trop bien. Vanessa première tour so moni bien de na sali yango donc ça on pensa bien. Après kobumba yango bongo nake nango lisusu na kobanga na te. Après kobumba yango bongo nake nango lisusu na boye. Na sali yango neti fois 4.
tosali yango neti na fois 4. Sikoyo problème na biso ezani eza sikoyo ya kokata yango. Ntango tozokata yango tozozwa mesure na biso. Tozwi mesure na biso. On peut utiliser couleur oyo. Tozwi mesure na biso. Na ye awa. So moni bien. Esali 1, 2, 2, 3, 4. Ça esali 4. Na ye awa. Nazwi mesure oyo na 7.5 eza mesure ya luketu na ngai. Ntango ozozwa 7.5 yana il faut zala sur nelo nini ozosala 7.5 otourne yango vraiment cercle 7.5 ozokita boye. C'est un tissu très bien sur total. Couturier nyonso ye papa tissu nesukaka donc nga tissu nange esuki awa e natie ligne place wana. Sikoyo mosala na biso ezani awa. Mosala na biso ezali ke ozwi mesure okalkule ndenge na kalkulaki mesure ya ceinture na yo ya luketu eza ke ngai nazwaki mesure nange ezalaki 90 na divise yango par 12 epesaki nga 7.5 wana eza mesure ya ceinture na nga e na ngumbi tisi oyo omona yango eza x2 donc eza boye omoni na fold yango tobenga yango fold na fold yango x4 donc faut nalongola sikoyo 7.5 ya centimetre na ngai ya jupe ya luketu eza awa. Ntango ozokende nango okende nango boye malembe il faut esala cercle yango wana nde tobenga yango sako skirt donc tobenga yango cercle jupe puisque eza modèle ya cercle il faut ezala 7.5 ya mesure na nga etango na okata yango na mati likolo kaka na 1 cm mpona epesa nga mesure ya kotonga ya ceinture na mati likolo kaka na 1 cm apamba yango wana. Sikoyo tosala nini fe tozwa longueur ya jupe liboso nango devant ndenge ezala mokuse na kozwa partir ya awa ti awa esali ngai a partir ya luketu na nga place jupe nange ebandaki ekobanda ti awa esali nga 70 cm wana vraiment na osouhaite ezala na liboso pourquoi mpona na liboso nalingi ezala mokuse e nabakisi 1 cm ube okobakisa 2 cm mpona avant okata tobandi kokende sikoyo par rapport ya wana tobandi koavance obandi komata ozwi wana e natie awa na nga na okolandela yango awa so olingi olanda yango bien okoki mpe kozwa nini lati na yo obandi kokende lokola eza jupe ya cercle yo kolanda modèle ya lati te obandi kolanda boye so mpe olingi olanda modèle ya lati okende yango boye omoi nde na okende yango otia yango mo boye mais ozala sur ke etengami te. Awa na lati na nga esalaki na tout droit na nga esalaki 70 sikoyo ntango nabandi koavance nangi ezala molai nabandi koyiba yango yango mpe bamesure na nga ebandi mpe komata. Awa nabandaki na 70 nakie nazalaka na 70 na mati mokie napesa yango 70 forme ntango ozomata il faut yeba omoni nde eza boye etengami yo sikoyo osala nini ozwi boye orejoindre ligne oyo ya 70 elandi ligne oyo ya 70 mpo ebeba te etengama te mpo jupe no ezala te ketengama 70 elandi 70 après tomati lisusu
ozo garder kaka place luketu na ebandi ozo garder yango ozo garder ceinture na ya luketu place ebandi et nakiti su mukie ndenge nazolandela yango esalinga sikoyo ekomi na 78 nakiti su na 78 mpona obunga te okoki kozwa boye oke boye ti na 78 esali yo neti awa 78 me yo sikoyo nalingi ezala molai ta ndenge ezala molai ti awa osala nde nini neti awa eza 78 toavance tozwi molai oyo nyonso tu ya nsima oyo esalaki 78 78 me nga sikoyo nalingi nsima nango ezala molai osala ndeni a partir ya 78 obandi kokita otali yo moko mesure ya jupe na esuki awa mesure ya jupe na yo neti esuki a esuki na 90 sikoyo olingi ozwa yango omodifie yango ekoma ti kuna exemple nazwi yango awa na 90 sikoyo obandi kosala nini obandi kokita yo landaka ceinture na jupe na yo ebandi olandaka forme wana kobongisa yango mpe na latte plus tard mais pour l'instant tozo avancer nonante epesi biso awa toavance lisusu nonante epesi biso awa avancer lisusu puisque eza cercle jupe il faut econtinue nango kaka ndenge wana ozomema yango voilà cercle jupe na biso yango ekatani esikoyo kosala nini ofungoli yango ndike esika bapene ezalaki ofungoli yango par mesure de prudence il faut tia bapoint oyo otie bapoint oyo po epesa yo basigne omoni divise par 3 na oyo tosalaki ezosala biso yango oyo divise par 3 eza bangambu na yo nyonso tu misato asi naloba so oyebi kodivise par 3 c'est bon soki oyebi te okoki kotia yango na 1 cm na oyo otikaki ya bajupe otieka basigne boye basigne boye moke kaka c'est bon ezalaka po ede yo moko sikoyo tozofungola yango cercle jupe na biso yango oyo cercle jupe na biso monde eza yango wana cercle jupe na biso yango oyo sikoyo eloko nini tokosala tozofungola yango awa fofungola yango na place moko oyo ekopermettre yo otia yango etirete ou bien otia yango na mesure na yo bato mosusu mpe basala yango double mais biso tosala yango moko otia mpenza ezala motungisi te oluki tout droit nango oza mpe oblige te comme mpe okotia yango kaka efungwami nango ndambu mpona otia etirete nango ekosuka nango ata ba awa